Eh, eh. Wentu, une 2, une 3. Ok, ok, ouais. Balobi mambo, mambo zebanda mambo zefoni, hein, tango zefoni, hein, Ibrahim Nzambe tango zefoni, mambo zebanda quoi. Hein, il était comment? Le secte, le secte vraiment ya trop bana Londres kaka ndenge bozalaka. Tobosani bino te. Donc il était comment quoi? Il était comment les amis de Londres? Donc les amis de Pesa Ntango tolela bino toujours kaka ndenge ezalaka impact idéologie ne tombera jamais. Donc ya kobanda ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon verte Besete ebele place bozali. Donc José Dibasana donc tokobaki bafredi mayemba bafredi mayemba tous les amis de pesa ntango il était comment bino to bozalaka na kati bateli nkoi toyebi ke boza vraiment ebele boza vraiment ebele boza vraiment ebele ebele ba pdg manjekoko tokobosana bino te boza toujours ba josé voma ya kalambai claude mignon claude maloba il était comment daniel kosimanto Alain, Alain, Alain Kasongo alela bino trop. Tobosani te Alain ya Ntango, Alain ya Ntango, il était comment? Ye moko passe à non, ma Charlotte Pigeon verte. Idéologie ne tombera jamais. Euh, Anaconda BCBG nyoka molai apesi bana nyonso tu ya Londres basalama ebele kaka ndenge ezalaka. Ye moko lisusu Berve Chan ndeke ya likolo apesi bana londres basalama ebele kaka ndenge ezalaka eh, ibrahim nzambe na nyonso idéologie ne tombera jamais ma charlotte pigeon verte ah, nini Elina Papa Kali, idéologie ne tombera jamais. José Mvwema, hein? José Mvwema, okobosana bino te ere moko boye fo mwa ngai elonga mpo na mes respect tala kaka Ibrahim Nzambe na nyonso mama Charlotte José mokonzi na ngai donc nayebi te ko donc Fabrice Dibasana Fabrice Dibasana ya Fredi Mayemba bino to basala mpasi bozali tala ndenge ezalaka tokosani bino te wasenga meta wasenga meta mofosi il était comment Apula de Versailles Chiboya Pula Chiboya Pula Ballon d'or il était comment Chiboya Pula maman na Mimita Ikombo il était comment Simon Mbongo na Londres Salon Golgotha etiki bino te ntango ndenge ezalaka wana tout Ce sont les bureaux de Pesa Ntango. Masolo ebele ebele il était comment toujours kaka ndenge ezalaka. Tobosani te kopesa su mbote Laurent Lorenzo, hein? Charlie Swengi, donc Charlie Schengen, Charlie Schengen, Charlie Schengen, idéologie ne tombera jamais. Donc euh, ebele ebele ya Pesa Ntango toza toujours kaka ndenge ezalaka. Hein? Et donc bah, Eric Ebale tokobosana bino te Shaitonga, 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 il était comment Shaitonga Donc, papa na biso, donc, Ngambe, Ngambe Sayo, donc, basalama ebele mpasi bozali, Ngambe Sayo asoba, basalama ebele mpasi bozali, donc, wasenga meta, mofosi, hein? Donc, bino tu na kati apesa ntango deja ya kalambai, bozala deja. Dolax Bianco, Dolax Bianco, Dolax Bianco na kati apesa ntango nayebi te. Even Nekola, Even Nekola José de, de Luce, hein? Donc Doudou Tumbola, bana pesa ntango na Londres, tolola bino toujours. Tokobosana bino te, mabanga na bino mbisi bientôt ebina moto ezoya. Donc ya Ibrahim Nzambe na nyonso esani ya tina mankambo na kati ya mankambo. Donc Alain Koyi boss, Alain Koyi mon boss nakobosana te. José Niao, il était comment? Samouraï, Samouraï donc nayebi te kwa nakoloba ndeni. Hein? Samouraï couvre-feu, Samouraï couvre-feu na Londres, bino tout basala ebele, ba Patrick Sakombi, abosana bino te ba Dona Okito, Dona Okito. Donc Pascal Chiyoka. Pascal Chiyoka donc ye toujours na kati koko muya de london ongambe koko muya de london hein? Il était comment kokomoya makambo apesa ntango bino boza toujours en avant. Yango omoni ke tokobosana bino te, boza pene ebele ko, boza vraiment ebele, basalami ebele. Ma Charlotte Pigeon Verte, Nzambe ya bamama nyonso tu na Londres, tokobosana bino te. Enis Mbwadi, Enis Mbwadi na Londres, salon Golgotha. Hein? Charlie Mambo, hein? José Chinois. Et il était comment José Chinois na kati ya Londres. Eyebisaki bango makambo eza misiki. Hein? Yan Thomas Levy. Kafu. Hein? Toyebi te toloba eso nini. Carlos de Silva. Masolo ndenge nini? Masolo yango ndenge nini Carlos de Silva ya Ibrahim Nzambe na nyonso Carlos de Silva masolo ndenge nini? Donc Yvonne Todaki osola te, Yvonne Todaki osola te. Naolela mabe Yvonne Todaki osola te. Donc c'est que pesa ntango eza toujours ya bino, tobosana bino te, toujours dans les bons, même moral, on est toujours ensemble quoi. Ouais. Kosi Pedro, place oza basalem ebele, toyebi te quoi. Kosi Pedro, place ozali, toyebi te quoi. Ma Charlotte Pigeon Verte, yo bambote ekoma deja ebele ti. Natindeli yo mbote, ma Charlotte Pigeon Verte, mpo na nzela yo yaya mokolo yo kozonga. Yo kozonga yaya. Balobi mobembo eza liwa te, kaka ndenge ezalaka mwa tour ya mboka retourna epenaki na ndenge asilimba komona bango tuka ndenge ezalaka. Mais tojali tojali, donc basala mapesa ntango ya bana pesa ntango, les amis de Londres, bino to na kati ya diske oyo boyoki bajali oyo baza te, baza te. Merci beaucoup.